ngana za soki na atana ndoto soki na loti yo na kati ya corruption okomi suspect pour nanga soki tozwi yo okomi ndoki na ndoto soki tozwi yo na kati ya likambo ya corruption sanction de l'inspection générale des finances ezali sanction toza complaisante parce que biso toza appelé à lutter contre les détournements ya ko lutter contre corruption soko kwei kati na corruption place na eza libanda ya inspection générale des finances waza ko détourner oyo kankanyo soto otila ngwe pai wapi utuniza kapo ya mukuse kaka ekendeke wapi okangaka tomona kangote kase kendeke pai wapi soki okoyoko yebisa biso mwana mboka Gilles Alingeti rapport nini oyo inspection générale des finances azanango na justice na biso actuellement soki nakoko zongela lisusu naza convaincu makasi penza te na réponse au pesaki mosala o bozo sala ezomonana bosai mosala na bino bozo dénoncer bato bazo détourner mbongo ya l'état et puis après bato ngo pe tozomona bazo kangama quelque temps après ba libérer bango to moni bango bazo vaquer librement na ba occupation na bango quelque part ezo décourager ote ozomona te kozo lona na zelo to ozo sa musala mpunda yango ezaki motuna nanga merci beaucoup ndeko Gilles Alingeti aloba mboka yo merci beaucoup na so profiter na expliquer bino eloko moko eza très important à cause de problème nyonso bozoloba moto ayibaki mbongo boye bakangi ye mbongo ezongi te wana nyonso ezali ba conséquence ya ba contrôle to bengi ba contrôle a posteriori contrôle batika mutu a gérer mbongo à l'état ayibi asombi bandako asali boye une année après boye ko contrôler mutu wana saiba mbongo azana misolebele na maboko azana capacité à makasi ya ko influencer makambo ebele bokomi ko bundana na ye asaiba mbongo wana nde babengaka ba contrôle a posteriori tika mutu asala musala a gérer mbongo à l'état oye ko contrôler après yango wana pe ezana likambo oyo senga pesaki biso to tika makambo ba contrôle a posteriori wana to ya ko vandela bato to sala ton pied mon pied yango inspection générale des finances etiaki patrouille financière ezali contrôle oyo ezali ko pesa mutu nzela te ayiba c'est-à-dire makambo yo sali lelo to contrôler yango kaka lelo makambo yo lingo sala to contrôler yango avant yo sala yango la patrouille financière avec patrouille financière bokoyoka de moins en moins que mutu ayibaki mbongo po tozotia bango bakal po bayiba mbongo te tozotia bango bakroc en jambe po bango bayiba mbongo te c'est ça patrouille financière toza ko empêcher makamba ba détournement makamba ba corruption babengaka yango contrôle préventif et éducatif donc to vandeli ba gestionnaire tozolandela bango mikolo nyonso makamba zo sala do soki osali bulu yeke kaka lelo tokwei nango to récupérer olingo sala bulu yeke to empêcher yo osala bulu yeke yango wana nde patrouille financière avec patrouille financière makamba koloba o mutu ayibi bomemie na justice azongisa ezalaka te to empêchaka bango nde bayiba yango wana epesaka bango kanda makasi patrouille financière bango balingaka contrôle a posteriori tika ye moko asala a gérer mbongo bino boya une année après ya satia misolo na ndaku na ye misolo na mabenga na ye akomi makasi boye ko sala ba rapport bo bundana na ye komema ye na ba justice c'est ça patrouille financière contrôle ya kitoko oza ko empêcher batu bayiba mbongo oza ko empêcher batu basala fraude soki toza na douane na patrouille financière to ko empêcher batu basala fraude soki toza na DGI na patrouille financière to ko empêcher batu basala fraude soki toza na ba entreprise na patrouille financière to ko empêcher ba gestionnaire batia maboko na bango na caisse ya ba entreprise soki toza na ba province patrouille musala nango ko empêcher bango batia maboko na bango na caisse ya ba province donc c'est un contrôle préventif na contrôle moko éducatif alors makambo ya kolobake biso tokoki kolemba
biso tokoki kolemba te ezali musala na biso nayebisi bino babengaka yango lutte contre les détournements lutte ezali o bato français balobaka processus eloko moko tozo vivre nango tozo kele nango mikolo nyonso tokoki kolemba te soki biso tomemi mutu devant magistrat alobi ke amemi na justice soki justice alobi ke na kati likambo mutu oyo namoni ba prévite kayibi tobi OK to continue musala na biso oya koya tozuye tomemi ye ainsi de suite ce qui est important est-ce que batu nyonso tomemaka ba juge batikaka bango non c'est faux batu nyonso bakendaka bao pe bazali ti lelo na kati ya prison bazali bao pe bakangama bazali likambo kozongisa mbongo oyo mutu ayibi soki bakondane mutu balobi ayibi po azongisa mbongo il faut ezala pe décision ya bajuge eza biso te juge soki akati likambo abi na likambo oyo mutu oyo ayibi mbongo wana na condamné ye une année 2 ans 5 ans de prison kaka juge nde mutu akoprononce ke mbongo wana ayibi esengeli azongisa yango soit tokobotola ye bandaku tokobotola ye boye po to récupérer mbongo ya leta wana ezali na niveau na biso te ezali na niveau ya justice mais relation na biso na justice ezali nini biso tozali un service public composé à ba fonctionnaire o babengi ba inspecteur tozali ba officier de police judiciaire officier de police judiciaire ezali qualité o toza nango tant tozo sala musala so tomoni mbeba tozwa mbeba wana na mutu wana to memaye devant magistrat donc tozali na relation na biso na justice tozali ba auxiliaire ya justice tozali batu toza na disposition ya parquet tozo relever pe sur ce plan là ya procureur o nyonso tokomona ya mabe procureur musala na ekoluka ba infraction o ezali ko salama pe ko mema bato basali ba infraction devant juge biso toza auxiliaire na ye biso pe tomoni ba infraction tokimi mbango pa na ye biso pe batu na yo tomoni ba infraction na cadre ya likambo to memi yango procureur o aza na compétence ya ko examiner azui mutu wana amemi devant juge donc inspection ba inspecteur de finances toza ba OPJ toza ba auxiliaire ya justice toza na disposition ya parquet pour na ko mema ba infraction financière na disposition ya parquet pour parquet azwa batwana amema bango devant tribunal relation na biso ezali wana donc na kati ya musala na biso na parquet etambolaka malamu soki ba parquet ezalaki te nakanisi lokumo boza opesa na inspection générale des finances de bopesi yango te soki lelo bozo lobe l'inspection générale des finances parce que parquet ya Matete parquet ya Gombe cassation parce ba parquet wana nyoso soki dossier ye ba parquet zo kanga batu ezo mema bango devant ata bakangi mutu ngana lobaka ata bakangi mutu pour 3-4 mois tant wana 3-4 mois leki wana akomi ko bela malade akomi ko luka ba raison ya liberté provisoire ezalaka pe bandeli ya mayele bato ba uta kuna basala 3 mois 4 mois soki bozongisi ye nakanisi ke po sala le susu mbeba ezali pasi ezali kaka te bato basalaka 20 ans po mutu ata bo bandi ko luka ye kaka ke aibi misolo ya leta mais bakimaka nini bakimaka pona nini ata bato bo condamné même pour 2 mois akokima passe place wana mutalinga yango azati donc lelo soki bozo lobela musala ya inspection générale des finances ezali pe accompagnement ya ba parquet et koti na kati pe pesi valeur na musala wana soki bozo lobela musala ya inspection générale des finances ezali parce que lelo volonté politique ya makasi ezala mboka na biso pona ko combattre likambo etali corruption likambo etali détournement na ina profiter na mona batu mususu bazoloba non ba corruption ba détournement eleki mingi siko na kata société na biso batu boyeba kite parce que lelo bozoloba ba détournement bozoyoka ngo mikolo nyonso parce que tozolobelango parce que bazokanga batu bazomema bango mais par le passé bakoka okanga mutu te posa ibi mbongo ya leta na bi ezalaki exploit
ceux qui ba nommé mutu sengeli bossa la fête bolobi o siko tourna biso ba o ba uti mboka ba ye o ba uti poto ba ye tourna biso ya nini ya koyiba tourna biso ah oui tourna biso ya koyiba parce que o nyonso ba nommé ye as une nomination na poste songolo ezalaki occasion enrichissement akozwa kaka boya toki na tiesa l'état memi na ya oloba na ye na entreprise muta oloba na ye te ba syndicat muta oloba na ye te mboka etambolaki ndenge wana donc tozalaki ko vivre na ba antivaleur tozo considérer yango comme ba valeur siko lokwa to bandi ko lobela yango mwa likamuke to kwei nango bato nyonso bayoki yango bato bakomi kokanisa ke maintenant bato bazo détourner mingi faux liboso détournement ezalaki règle générale bien géré ezalaki kiyuma siko ne to balusi makambo siko to balusi makambo yango wana to comme ko lobela makambo ba détournement makambo nini ebele exemple na cadre ya programme éducatif ya lutte contre la corruption ya ko publier makambo ya bato bazo yiba ko dissuader ba mususu basala yango te tozo lobela yango mingi yango bato bazo kanisa ke non ba détournement le ki mingi te ba détournement kiti merci Gilles kiti makasi Lingueté, pardon. Alors j'aimerais savoir, vous en tant que chef et inspecteur général, qu'est-ce qui vous garantit que vos agents sur terrain pour les contrôles et patrouilles et consorts ne sont pas susceptibles d'être corrompus? Voilà, merci beaucoup. Merci, je suis Joséphine Maouété, présidente des étudiants à l'Institut facultaire des sciences, l'information et la communication, IFASIC. Ma question est celle-ci. Monsieur l'inspecteur, y a-t-il un impact mesurable ou encore quantifiable sur les enquêtes menées par l'IGF jusque-là? Dernièrement, nous avons vu la publication d'une liste des fonctionnaires qui sont en train de bouger les caisses de l'État. Mais est-ce que ces enquêtes vont-ils aboutir? Est-ce que quelque part la justice n'est-elle pas complice? Merci. Je suis Gédéon Lusakweno, étudiant à l'Institut facultaire des sciences, de l'information et de la communication. Monsieur l'inspecteur, quel est votre message à faire passer à la jeunesse congolaise en général, ainsi qu'aux étudiants en particulier? Puisque je rappelle que vous êtes né le 25 juin et vous êtes arrivé à l'IGF le 30 juin. Petite anecdote, et ça fait 3 ans que vous êtes justement à la tête de l'inspection générale des finances, des exploits, la DGI, la DGRK, tout ça. Quel est le message à faire passer à la jeunesse congolaise? Merci beaucoup. Pour rappeler les 2 premières questions, na bandana oyasuka. Et sengeli boyeba, bino batu bozana école secondaire, école primaire, bino batu bozana ba université. Bino de lobby bozoya pona ko kambamboka. Et sengeli boyeba yangote, eloko eboma mboka. Eloko eboma bamboka nyoso ezali corruption na koyiba misolo ya l'État. Bamboka nyoso ezali ekenda liboso. Ezali bamboka oyo esali ba makasi na likambo etali implémentation ya bonne gouvernance ou likambo ya lutte contre la corruption. Soki botali ba statistique, bokomona ke eza na relation monene entre bien-être, développement na corruption. Na bamboka o corruption eza na C, développement eza likolo. Na bamboka o corruption ezali likolo makasi, développement pe ezali na C makasi. Parce que corruption ne bomaka développement. Alors, nazo senga na bino lobby oyo bozo ya pona ko gérer mboka, pona ko zala na ba poste ya responsabilité, et sengeli boyeba ke corruption détournement eza elengi komona yango. Mais kasi ezali ko boma mboka. Tokoki kozala na Congo oyo etelemite soki ba détournement, ba corruption ezali ko salama. Tango ozali kozwa corruption, tango ozali ko détourner mbongo ya l'État, yeba ke ozali ko s'attirer une malédiction en toi. Même personnellement, sengelo yeba yango. Ezali mbongo ya batu nyonso. Oyo sengeli to sala nango ba école, to sala nango ba hôpitaux, to sala nango ba nzela, to sala nango ba aéroport, to sala nango biloko oyo ezali ya batu nyonso. Yo zwi yango pona yo moko parce que ba pesi yo poste moko a responsabilité. Yeba yango ke kolela ya batu nyonso bazo souffrir.
o baza na ba embouteillage, o baza na ba nzela te, o baza na ba difficulté à l'hôpital, o baza ba difficulté à école. Kolela batu nyonso wana iko rattraper yo. Yango na lobaka détournement na corruption ezali malédiction. À court terme, bato bazo sala yango ba okanisa keza bénédiction. Mais à long terme, ils finissent toujours par être rattrapés par cette malédiction-là. Donc, bino bato bozo ya lobby, jeunesse, boye bate, soki bolingi bo tombo la Congo, bolanda, makambo ezo salama lelo na kati ya vision ya président de la République, ou tozali ko combattre corruption na détournement ya deniers publics. Bozala na kati ya likambo wana, soki bo koti na likambo wana, na kanisi lobby, dans 5 ans, dans 10 ans, tozana un Congo très fort, un Congo développé, où chacun de nous va se retrouver. Il y a vraiment un message dans la copie Sabino, boye bake corruption, détournement, zali cancer, nde yango ebomi mboka. Bokoyi ko sala ba programme na bino ne bolingi, ba programme économique, ba projet ne bolingi. Kasi soki corruption est vendue, soki détournement est vendu, soki surfacturation est vendue, soki makambo ya ko sala ba projet ko zwambongo wana ko memango bisika mususu evandi boko réussir na bino te yango na makambo ebele etambola te na mboka oyo po moyibi elekaki degré mboka ekufa pona moyibi mboka ekufa pona moyibi. Alors soki totiki makambo ya koyiba, soki totelemeli bamiyibi bazongi sima nde mboka ekokende liboso. Donc esengeli na bino bo comprendre yango ke mboka oyo ezotelema kaka na kotia lutte contre la corruption, le détournement lokola la priorité na biso po ete oyo nyonso tokosala ebongama esengeli totelemela makambo wana ya corruption, lutte contre corruption, détournement à deniers publics, ainsi de suite. Elle a demandé qu'est-ce qui garantit que l'inspecteur ou garantit l'inspecteur na biso ba za corrompu te ba osala musala malam. Omoninga na botami lelo te na makambo wana contrôle. Na inspection générale des finances ba sali yango na 87. Ngai na koti inspection générale des finances na 88. Na bandi inspection générale des finances lokola stagiaire na mati bagrade nyonso tina kokoma na suka na sali lelo 34 ans na kata musala. Donc naza mutu poko sangai na likamwana ezali pasi eza musala na ngai. Donc soki inspecteur ake gauche droite naza na makoki naza na ba réflexe naza na ba tactique ya koyeba te awa muto ya zo beta munoko. Et puis eloko eza important avant to se lancer na terrain tango mokonza mboka alobaki na lingi vraiment bo s'engager na vision na ngai ya lutte contre la corruption. Biso pe na inspection générale des finances to sala ki na musala na kati musala ezalaki ko sensibiliser ba inspecteur ndenge tozo sala na bino ko sensibiliser ba inspecteur sur la lutte contre la corruption ko lakisa bango ete mokonza mboka atie elikia na ye likolo na bino pona ko bundisa ba détournement esengeli bo décevoir yete mokonza mboka alobi bo sala musala wana na conscience nyonso na patriotisme nyonso to saki musala wana na kati ya ko sensibiliser ba inspecteur peto bundaki lisusu po ete ba condition de travail ya ba inspecteur ezala malamu. Ba condition de travail na bango, ba bureau na bango, mbongo bazo futa bango, ezala quand même mbongo ezo permettre bango soki azongi na ndaku azwa te eloko akolia, azwa te esika kolala, azala na possibilité ya kosala o ezali minimum muta koyi kosala. Donc sur ce plan là mokonza mboka gouvernement ya RDC estiaki pe maboko pona ko permettre ba inspecteur des finances ba futama na ndenge ya malamu et to bakisi nango sensibilisation conscientisation oyo to sali to tie bango ba yebite mokonza mboka azo sala confiance pa ina bango bakoyi ko décevoir mboka te
tomoni inspecteur ba telemi inspecteur kaka inspecteur oyo bazalaki kala oyo bazalaki passive vis-à-vis ou bien complice ya ba makamba ba détourner bango kaka nde bazosala makambo lelo bozoyoka batelemi balobi te eloko na eloko ezalaka na ntango nango biso tomoni ke esengeli tolanda maloba mokonzi mboka esengeli tosalela ekolo na biso totelemela likambo oyo ya koyiba misolo ya leta tobanda kokanga bato wana bainspecteur batelemi ce sont les mêmes inspecteurs donc lelo toza convaincu na mosala oyo tosali na kati ke corruption ezali te na inspection générale des finances pe soki toyoki nga naza soki ata na ndoto soki na loti yo na kati ya corruption okomi suspect po na ngai soki tozwi yo okomi ndoki na ndoto soki tozwi yo na kati ya likambo ya corruption sanction na inspection générale des finances ezali sanction toza complaisante parce que biso toza appelé à lutter contre les détournements ya lutter contre corruption soko kwei kati na corruption place na eza libanda ya inspection générale des finances obima libanda et place wana to hésitaka te place wana mokonzi mboka fait vert bokangi mutu kati na corruption na inspection générale des finances to bwaki yo libanda et ben inspecteur nyoso bayebi yango esengeli na yo obatela ta ndambu ozali kozwa pona mama na bana ke okota na kati wana parce soki tozwi yo non pas seulement tokobwaka yo libanda mais tokomema yo pe liboso ba juge lokola tomema ba miyibi mosusu tomemi yo pe parce que yo d'ailleurs avec circonstances aggravantes parce que yo ndo bengami au lutter contre moyibi ya mbongo okei osangani na ba miyibi o liembo tozwi yo tomemi yo pe devant ba juge bayebi yango et jusque là vous n'êtes pas encore tombé sur des cas comme ça à l'inspection générale des finances. Depuis que Nazawana, depuis 3 ans, il y a déjà 4 inspecteurs na pesa ibango etumbu. Likolo kakaya makambo na toyoki, to vérifier et puis etumbu. Etumbu na biso nous sommes sévères en cette matière. Voilà un peu na koloba ke lelo toza na confiance que musalo ezo salma puis ceux qui inspecteur bazaki corrompu ndezo ka ablikamo inspection générale des finances te ceux qui bazaki corrompu makambo paye ndo yoki angote makambo sikomi ndo yoki angote makambo ya ba carte de crédit ba carte visa ndo yoki angote makambo nyoso yokaka parce que inspecteur bazo sala musala na bango malamu bao sala ngo bazako se faire corrompre te bao sala musala wana avec efficacité bagrincement des dents aux oyoka na ba entreprise parce que inspecteur bao sala musala malamu donc voilà un peu on a quoi répondre na ebité ce qui ndeko Jules Alingete to tika na mutuna ya maman présidente Joséphine ya IFASIC ya étudiant IFASIC il attaque makama ba fictif hein la fonction publique ce qui complicité ezate na justice c'est bon non complicité goûte ezate parce que makambo wana ya ba fictif marama mobulu na kati ya pays ya l'état nazo kamwa kutu batu mususu ndenge bazo bozo kamwela ngo parce que esengeli boye bango tovandi na mboko boyebi ke batu mususu ezali bakenda ozwa mbongo ya l'état basala raté boyebi yango tovandi na ba cité boyebi yango donc batu mususu batia bango na ba liste ya ba l'état basalaka na bango te basalaka makambo mususu basala na liste wana tokenda pe komona batu mususu azalaka na ba salaire mibale misatu ye moko kaka batu mususu azana ba numéro matricule ebele azozwa mbongo ba numéro matricule mususu eza batu ebele batu 4 5 bazana numéro matricule moko c'est-à-dire parmi bango vrai aza moko les restes sont des faussaires mobulu wana nyoso eza na kati ya pays ya l'état ou inspection générale des finances à Salak eza nango pe eloko akokamwa te parce que bato ba géraka pays ya l'état ba yebi ke mobulu eza na kati ya likambo wana bazalaki pe na ba programme ya kotia ordre na kati ya likambo wana biso nde tosali yango toye batu bakamwe makambo nyonso tolobi makambo tolobi eza vrai l'état congolais aza ko perdre misolo ebele chaque mois na kofuta batu oyo bazalaka te
bato o basalaka te bato o bazwaka mbongo bisika ebele bato alokuta kati ya fichier mosala eza kosalama ya kobongisa yango justice eza complice ndenge nini parce que oyoki bato mosusu bakangami oyo bazalaki kozwa mbongo bisika 3 4 5 baza kokangama ça dit justice asali mosala na ye oyoki ke justice a bloqué ba compte ya bato o nyonso to communiquaki ye o bazwaka mbongo besika ebele ça signifie que justice azali ko accompagner musala wana pe musala wana ekosuka ndenge wana te suka nango ezali fichier wana ya ba fonctionnaire ya l'état o ezali na 1 426 fonctionnaires ya l'état fichier wana ifeza la nettoyer kolongola bato nyonso wana mobulu na kati poto tikala kaka na bato o bazali effectivement kosala musala ya l'état o bafutama na budget ya l'état pour permettre na gouvernement bato mususu bazali basalaka bafutamaka te bayaka musala baza bafonctionnaire mais bafutamaka te parce que nani batie bango na kati ya fichier ya paye te pour permettre na gouvernement na fonction publique azwa bato wana atia bango na place ya bamuyibi wana o bakolongola po bato wana babanda kofutama donc toza mona keza musala moko malamu justice pe accompagner yango gouvernement ya république pe asepeli nango pe aza ko accompagner yango po tosili tokoma nango tina suka